Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Na kati ya ba analyse obino moko bosepela kanango. Toti kolanda ndeko na biso Gauthier Seyi avec ba preuve à l'appui azola ki sa ke vraiment asala ki investigation azape na ba information juste information ko pesa ba population pas seulement ba Gaulois mais ba mélomane nyoso ba sepela kana culture congolaise. Juste pour na kokota na introduction na vidéo na kosenga na bino bandeko obozo talanga. Merci nanu na tout ce que vous avez constaté na chaîne na chronique d'Inès TV. Merci na ba commentaire na bino na ba partage. So bo sepela émission oyo bobo sanate ko tia ba j'aime pour ematisanga pour boostinga bobo sanate ko commenter na ebite so bo zana ba mboka nini. Soki bo tchepe drapo ya mboke sika boza eko sepele sanga na koyeba place nini na zokota. E puis soki bo sepele pe na analize. Bo meka ko partage yango po ba mboka misusu pe nanu ba ezwanga te ba yamba nanu ngai te. Ba yambanga. Bongo to kola. To continue ko kola toujours. A chaque fois soki bo landi ba emission nanga depuis sortie médiatique nanga na 2022. Vende sika na entamu na bandaki chen nanga oyu. Non, 2021, naza déjà na 3 ans. En tout cas, j'avais bien dit, et je continue à peser mes mots. Carrière ya fali ipupa. Ntsimba, eza construit na mensonge. Na sala ba analyse, na pesa ba détail. Eza na batu bandi melanga, na batu ba finga, paske kietiri ya Kongo soki ozo loba makambu, ba verite oye shoka ka batu, batu ba sepelaka na verite te, tomesana pena na lukuta, oye mobutu azaye ko loba, boboliko beta bango lukuta, yangone tomeseni nango. Me ka je vous parle de la verite, oye bino bolinga kako ndimate. Aujourd'hui tozo mona, Gauthier Seyi, aza koya ko martele si la même chose, même problème ya fali. To yoki ba video ya Yorobo Swag. Ona pesi mbote ya pasan. Yorobo, biso tomona ki bango baza ko zwa ba visa. Fali ye moko aza ko kabela batu visa. Azo loba, ozwi 5 ans. Ozwi 6 ans. Ozwi 4 ans. Ba video eza. Esika fali aza ko pesa batu visa na, vi, na nini na ka television. Le même batu oyo ba fali aza ko ba pesi visa ba 5 ans lelo ba komi kozonga na television a l'occurrence de Yorobo Swag ye moko azolo ba atikala jamais kozwa visa ya 5 ans même ya 1 an visa oyo azwa eza soki ya 6 mois c'est ça oto yo tozoyoka yango tozolo ba encore lokuta mususu ye moko fali ayebisi Yorobo Swag yoko beta na ba concert nanga ba 3 arena. Et loko tomona ki Yorobo. On tomona ki Yorobo te. Il n'a jamais été là, il n'a jamais presté. Déjà, un autre mensonge. Fali ayaki na makambu ya kolobake. Ye moutou abetaka libanda mingi. Na li, kalake na zeko ebi sabino ki Fali ba video na ye ya kala. Ezala ki ako kata kata. Ya ba festival. Eske boyoki makambu Gauthier Seyi azoloba. Eske ngana ye tosolola ki. Est-ce qu'elle a l'anda qui va vidéo n'a pas yakala na zoye bate mais ye a outi ko sala investigation parce que azana combat médiatique et puis combat nini judiciaire ye na fali. Donc Gauthier Seyi, je suis sûr incerté à si a sali ba investigation na ye a moni ba vérité oyo eza na sima ya makambo ya fali. Ba vérité eza ebele ebele oyo bato ebele balinga kolo bate ba biso to bomba ka ba vérité. Pona ko protéger toujours artiste mais to meka ko lobaka ka mike mike. Malheureusement Gauthier Seyi aza déjà aza journaliste averti asala ka ba investigation na ye azana makambu na maboko botika kolanda ba Thierry Mombaya ce sont les gens oyo bango balobaka déjà ki fali afuta ka bango pona ko sala promotion na ye alors batu wana ba komemela bino information ya vérité. Batu wana bako yebi sabino makambu ya solo te paske baza obligé ya koloba makambu oyo fali azako linga ba lobela. Baza obligé ya koluka toujours ba plaire na fali. Mena lelo yo bino moko boyebi be fali o baze koloba muta ba sold out. Combien de fois baza koloba sold out na ba yuare na ba arena ya fali. Combien de fois ils sont en train de dire sold out. Mais en réalité, en vérité, il n'y a pas de sold out. Sold out is at it. Il y a des salles au bazar qui ont coupé. Bébé, elle, n'a salaki émission, bébé, elle, tout bazandiango. N'a salaki émission, qui l'a dit,
Fali azo kondisa bayu arena. Kina pa vu mes vidéos. Bakab eza partagé partout na ba Facebook partout. Parce que je suis capable de relater ma réalité, ma vérité. Nombre oyo fali à côté là qui na Bordeaux. Zwana nous 1000 personnes, bo tia 1000 personnes place moko. Bakozala combien? Bok bakozala ebele. Tia ka 1000 personnes place moko. Mais ce qu'abo zwa 3000. Parce que configure fali a beta qui jamais na plus de 3500 personnes na Bordeaux. Et na Lyon. Bazala ki 3500 na Lyon. Vérité wana bokondima yango te bokomelango te bozo na nous 5000 personnes bo tia bango place moko. Botala neke bakotonda 5000. Mais si kaso ba bis bozo bo, na batu bazako tonda tonda wana exact ça les ala ki réduit. Vérité bino bolinga ka yango te. Fali makambo ya sold out nano asala yango te. Boza ko djembela na kombo ke bino batu bo mema sold out. Soki bo memi sold out, est-ce que boza ko sala ba sold out? C'est ça la question la plus importante. Bokoki ko mema likambo, mais est-ce que boza ko kokisa yango? Boza ko kokisa yango te. La vérité yango wana. Donc ma songe ya fali exactement ebele ba musicien baza na sonne ba journaliste baza pemene ya fali. Fali a réussi à construire ba tu lukuta pe pembeni na ye ba Vincent ba Thierry Mombaya soki ba idol bango tu ba banda ko couvrir ba lukuta wana ba banda ko protéger lukuta yango place bomonaka baza ko zwa ba visa po ba kende poto ba kusala convertir wana soki fali était vraiment aimé. Il était le numéro 1 ndenge bino bolobaka. Il était le number 1 nde nombre batu batala kabino bino ba communicateur ya fali nde boza ebele boza makasi. Mais loko nazo ka mwa avec plus de 240 000 abonnés ya Frankster ya Jerim ya Vincent azwa kaneka ka ba 15 000 vues ba 12 000 vues ba 25 000 vues. Donc même 10% ya batu batala kayo baza donc par pied parce que on ba nyoso baza kotala eza pe na batu baza ba wariote donc bozo kokisa kutu 10% te ya visibilité. Cela veut dire que batu ebele basi ba yebi deja faiblesse ya fali batu ebele basi ba lembi makambo na bino botika bolongwa na logique ya lokuta bokota na vérité bolongwa na babiloko wana o ekomemela bino eloko te bokota na réalité. Fali ne fait pas grand chose à part les mensonges na musique. Deuxième élément où ma fali aza nango makasi na musique eza division. Fali il a compris que pona ko diviser ba musicien et comme ma polémique comme ma makelele avec sika batu oyo atia bango pona ko salele makelele wana azwaki batu o bazana ba nombre ba abonnés ebele po se basali makelele batu ba kotala bango mingi ko kumisa kaka ye au détriment ba musicien misusu. Mais réalité eza ko kata ko kokanga biso lelo. Vérité eza ko kanga biso lelo parce que kala ba série ba Vincent ba Franks de Mai ba to ba YouTube bazala ki muke ba to ba comprendre ki système était. Mais lelo mutu na mutu asia comprendre ke oh ko fungola YouTube eza nango eloko muke koloba eza nango point de vie na yo lobby lelo ba to baza ko lobela makambo ba musicien eza ba journaliste était eza kaka ba kongosa makelele ya ba fan. Makelele ya bafane lelo komi komema realite ya ba musicien nyoso polele. Soki lobby tozalayi kokumisa kaka mutu moko kaka fali lelo sika makelele ya ba youtuber ekomi kolakisa pe ke fere pe azali fere pe batu baza kotala kilozite wana ekomi kotinda batu batalaka pe fere bakendeke pe epa ya Inosubi bakendeke pa ya fe Erichota Nabe bakendeke pe pa ya Fabregas. Donc eza esu makambo ya fali ye moko te ekomi ba musicien nyoso. C'est pour cela bozo mona shite pa ya fali kwe et comme makasi. Ce n'est pas parce que ayebi musique te, ce n'est pas parce que atiki koyemba azo continuer makambo nenyo sokaka. Mais comme ba chroniqueur ba youtubeur ba komi ebele ba komi kolobela pe ba musicien ebele, donc je epanzani et comme place ya batu nyoso je et comme epa ya mutu nyoso lelo soki batu aza koyoka fere kote kuna ezana place batu koyoka pe Richard Anabe. Ce n'est pas toujours fali. Makelele wana ya lukuta ya fali yango muteza ko bomae lelo parce que batu bakomi ko découvrir ki bazalaki ko kosa batu botala ba er bazeko lobela ba nombre ba streaming toye ko découvrir
kalamingi teke ba streaming ya fali, ezalaki ba streaming gratuit, ezalaki payate. Nani mouta lingaki kondima, ki biloko fali azo sala, ezalaka payante. Nani mouta zalaki akokaki kondima ki makambo ya fali, ezalaka gratuit. Qui pourra accepter que ba festival a fallu moussousou et ça a moins de 10 000 dollars ba fouta kaye. Moins de 10 000 dollars. Et ça a donc na zolo ba je pèse mes mots. Moins de 10 000 dollars. Festival fallait azo kene. Azo matape avion azo sa la publicité nga na kefi festival. Mbongo aza ko pèse ba mbongo amike. Mbongo amike. Mais moutou loko la ino subi baza ko fouta e mbongo tam sou double ko le ka fallu. Est-ce que bino bozoye ba makambouana? Bazo kufuta eba mbongo ebele koleka fali. Fuka ino sibe bino boza kumona. Fali, na tupota la sika eloko mususu. Fali soki ake festival, ake nege na batu wana nyo soki 40. Ino sibe soki ake festival, ake nesoki na 4 personnes. 40 personnes wana, ifo baza la loje, ifo baza la boye, ifo baza la boye, ba depasse. Me ino sibe avec 3 personnes, il se suffit. Fali, il faut mbonga kozwa, il faut kabola na batwana na ba sécurité na ye koto inosbia ko kabola te mbongo na ye affaire ba visa lokuta goche se abimisi ba vérité ebele pona visa ya fali ipopa ba visa oyazwaka soki to mona ki faire baza ko pese ba 15 visa tozo loba ke fali azana credibilité bele makambu ya lokuta wana kaka baza ko loba fali nenge gotye sa lobby ba visa baza ko pesa batu na ye ezana cadre ya fondation na ye ezalaka na cadre ya musique te bozo mona ba vérité cadre ya musique nde baza ko pesa ye ba visa ka ba 20 ba 15 ba zoku moins de 20 visa de fali na musique atika la ko zwa 20 visa te azakane ka ba 15 ba 18 oya likolo na ezalaka na compte ya fondation na ye tamusu ba journaliste ba kendeke na compte ya fondation bino bozoye bati mais si ka faire gola malgré ba combat malgré ba main noire azako rafle pe ba même nombre ya ba visa ki fali. Vous omona, si ka nani mutu ya lukuta, nani mutu ya vre. Yango na sala ba emisyo ebele koloba, mievo ko zala na 3, me ya kalite, ke ko zala na 30 ba kalite. Malgre ba nombre ba visa o fali aza kumema na poto, eloko nini ya grave o ya zo sala, na niveau o monde za kolobela ye. Malgre ba tu ebele baza kokota na kombo ya fali na poto. Bosi bomona mutu soit des international bosi bomona ba chaîne ya libanda eza la chaîne ya Belgique ou ba chaîne ya France ba eko yambaye azako bazako yambeka lokola local neti ba kon banani ba journaliste ba youtubeur ici ya Congo ya congolende bazako kende ko yambaye donc azaka ka un petit azana nu te akomina nu place azolinga komati malheureusement akomina suka malheureusement succès si lié ava akokisa ba rêve na ye nazo kende pena na ba détails belete boss landa gotye sei na makambo salaki makambo lobaki ba révélation za kuna ebele faute ya temps naza obligé ko ya ko stopper vidéo mais en tout cas une chose est vraie fali ipupa a construire carrière na ye dans beaucoup de mensonges. Beaucoup, encore une fois, beaucoup de mensonges. Et là, on a kosenga na bino. Bino ba melomani ya solo ya musique. Bino batu bolinga ka pena musique ya solo. Bino boza wana pona ko soutenir culture ya solo. Boti ka lukuta, boza la dalle vrai. Soki bomone likambo ya bien eza A, bolo ba A. Soki bomone likambo eza B, bolo ba B. Juste pour l'amour. Encore une fois, pour l'amour de notre communauté. Pour l'amour de la musique congolaise pour l'amour de la culture congolaise soyez dans les vrais botika lukuta fali aza musicien fer aza musicien elitia aza musicien inospe aza musicien fabrika aza musicien bango tout baza ba musicien ce n'est pas parce que mutabeti na sale munene ndia komi danger wana eza ba faux débat ekotika la jamais koleka na chaîne o ya chronique du net tv mes chers amis so bo sepe na émission bo partager bo commenter ce commentaire eza bande konanga mususu o nanu bo sabonate bo zwata na bino ko sabone parce que za ya pamba za ya gratuit bo sabone na bino bo ko sepela
toujours avec Gilmas.